Bonsoir, bonjour na heure ekoteli biso. Nakoloba likambo, bandeko na nga. Oui, tozomona yango, makambo so tozosala, tozomona yango ezosekisa biso, eza bien, mais na réalité vraiment, so tokoti na kati ya vie na biso, oni confinement oyo, so mpe confiting na biso, tozobenga confinement oyo. Biso bafemme mariée te, tozwi mapapu ya koseka. Baso bazalaki libanda, bazwi te, bazwi te. Mibali na biso bakangami. Yes, oza na raison, tout à fait raison ya koloba ke mobali no azongi na ndako, mobali na yo akangami na yo, eza malamu. Mais bana confinement oyo ezwi yo na mobali na ndako, eloko rôle nini ozojoue? Rôle nini ozosala en tant que femme? Rôle nini yango ozosala en tant que? Tosola quand même, tolinga te kaka tolobaka babilobela confinement ekolo mobali. Non, yes, yo kolo mobali, ovai na mobali na confinement oyo, elio na osala mobali na yo, elio na osala mobali na yo. Yes, na oyebisa mama libala yo, elio na osala. Tala manzaka mobali na yo, eh? Makolo ya mobali, manzaka na yo ekomi oka tiaku manzaka, makolo ya mobali na yo. Est-ce na confinement oyo okozwa temps te ke ozwi coupe-ongle, okati mobali no manzaka? Yes, mama, tala mobali no bien. Ye nayebi kooloba ko, tala mobali no bien na manzaka. Manzaka ekomi milai lokola tiaku. Sikoyo tala mobali na elongi, bagraisse etondi, babouton ko, babouton etondi ye na biloko ya mwindu mwindu wana ebimibimi. Mais yo mama ya libala, yo mwasi ya libala, bobeta toloki mibali bavandeli biso confinement, eza bien, econtinue. Est ce que ozwa ata temps ya kozwa gant na yo, osukola mobali no elongi? Est ce que ozwa ata temps ya kozwa gant na yo, olongola mobali no bagraisse? Tala mobali no bien, eh, tala eh, botala na bino mibale, tosola quand même. Etaki yo femme, osala nini confinement oyo eye? Oui, bozoseka bato, osali nini? Elongo mobali no yango wana eboti bagraisse. Nene ozwa ata temps te ke ya kofina babouton na confinement, oprofite ofina babouton, rien. Tala manzaka nde na makolo ekomi kaka monoko ya tiaku, ozwa ata temps te ya kokata yango. Mais bozokumisa, oui, biso basa mabala, confinement esali bien, esali bien. Mosala wana oyo osala yango te, yango basali bana basalela mibali na biso te. Misala wana ozosala yango te, yango basi wana libanda basalaka yango. Yo soki oprofite te na moment ya confinement, otala mobali no manzaka na ye, ke manzaka ekomila ye na kati, mobali na nga manzaka comme ça, soki confinement esili, aba mwasi na nga mpe achekaka nga bana mofai na mobali na ocheke combien de fois? En plus mobali azolekana na couloir, aleka na salon mabe, aza na singlet, masasamba na ye, omoni te ekoli te. Est ce que yo mwasi, yo mama libala, ozwi ata courage olobaki e papa, kende okata masasamba? Ozwi te, kaka confinement, tovanda mibali na biso. Ozozwa swa mobali yango, ozoswa mwa mobali yango, mais yoka moto ya liboso ozoseka te. Basi wana libanda, yo moto ya liboso ozoseka te. Confinement, bandeko na ngai, ekosila. Kotonga esila, manzaka olingi okata yango te, bagraisse wana elonga mobali na yo oyoninga obenda yango te. Yeke soko nango esuka ndeni? Akokende, akokende epa mwasi wana abendi yo, abendeli yo mobali bagraisse, akati mobali manzaka. Tozaka me basa mabala. En plus na confinement bovandi, basa mabala impoli te. Meke tovandi bino bandako, bato bazolialela mingi parce que eloko ya kosala eza te. Bato bakomi kogritonner, kolialela mingi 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 mingi. Sikoyo mobali yango kaka tino kaka ke madame, yelanga ata mwa jus, selanga ata mwa tomoso na mai mai. Yoka lingala, tikanga navanda, nalembi na ngai, yo mokende osukola. Tikanga navanda, nalembi na ngai, yo mokende olamba nini nini, tomoso na pepe supu na yo. Confinement na yo nde yango wana te, okokata mobali malangala. Sikoyo oza impoli, boyokani mobali wana eza avandi, eza nango ata moke akobima, akokende. Zwa ata mobali na yo, partage image oyo, basa mabala nyonso to batieke mibali na bango makolo ya manzaka ekomi milai lokola monoko ya tiaku. Batieke mibali na bango bilongi, bilongi eboti bagraisse. Ntango bavandi kaka soki 2 semaines, bilongi mibali eboti bagraisse. Basa mabala bosala mosala te, kaka confinement, kobobeta toka. Biso basa mabala, tieke mobali na elongi, zwa temps, tieke elongi bien, bende ye bagraisse wana. Nasi na oloba eloko, soki bosalango te, bamama bokodiodana, bokodiodana na confinement, bokodiodana. Sisi ya baluka nef na mama bino, sisi basa mabala, bobetwata tolo te. Tieke mobali no manzaka makolo ye mabi, alobi tieke ye. Sikoyo tala ye, banzaka etondi, ekomi milai, ezokata yango te. En plus oza impoli, mobali mpesa akokende eza te, ekomi kaka yango ake cuisine. Selanga mwa eloko ya kolia, lingala kaka lingala. Basi mabala ya impoli, mibali bakokima te. Ndenge nini mibali bakokima te? Nde toyeba kaka ke tozobeta kaka tolo, tozolobaloba o boye boye boye. Bandeko, quand même tosolaka même. Zwa ta mobali na yo, olie opasa badistraction bake confinement azwi ti batiki ye na bana, azwi. Yes, azwi. Yo sikoyo ozwi mobali na yo, ozwi mobali, mobali no azongeli yo na moment confiture oyo. Mobali no azongeli yo, mosala nini osali? Sala mosala na yo, sala mosala na ozosala mosala te, kaka olobaloba. Nasi na oloba eloko soki te. Mama okodiodana, bopartage image oyo, basa mabala bayoka yango.